Okongoli maboko. Nimesema maboko. Nikobondela. Nimenasambia. Nambe kota kufuna munoko nanga. Sibula yino Nambe kocha kota kuko. kufuna munoko nanga. Kocha mchama kuko. Banaju wana kobanda. Simokolo kokufa. Tamba kokota na kuzoba wana. Yino wanyegesa kocha manja ngofe. C'est pareil. Omoni mwasi. Yemona kento. Ozana kukoka. Yengena kukoka. Mais kende. Ozona pasteur. Pasteur pezi nzela bokutana famille. Bokutana libota. Soyo zozela nini? Yena ufikira hiki. Tiba kwa yako bale la mwasi wana. Tango yango chapale na sante. Amen amen. Amen. Okosimba mutu. Yeke tula maboko na yita. Tango yangoyo. Tango yawe. Tango namba tubazalaki koleka babeda shu. Batango ina batu ba ulutaka ba na kumisa buku. Parce que la Bible nous dit. Ibeno bebiso. Tango akala. Tango L'homme maintenant qui jamais possédé la richesse. Yo batakina mbongo bele. Ozio azalaki nango. Fiuma ni bwana yao. Nango kiliona mobimba. Kala ita ita. Ezaki na moto. Mutubeli na safari yao. Ina bosukoleka. Ina yutaka yobi na bosu. Cela veut dire quoi? Ego bani. Bato mbongo baeba tie. Bata fiuma mingi kutontu. Baleka ta babeda shu baemba. Bameluta ba frère abenda shu ebe kumisa. Na suka na mama moko ya vele. Na wani mama mosu plan la. Ozaki ni loko te. Abana ji akima mosu. Azaka na mbongo mibale. Ai bana ba piasi sole. Tolo bana ande na biso. Toto ba bubu ye. Desa mpa ya pamba. Kaka desa. Ateko bonzela nzambe. Ana kabila na nzambe. tema na emobila. Na tima na kusibuka. Na suka nango. Na chuka na. Yesu alobi na ba disciple. Jésus. Oyebi. Bimeza. Ningi zaboye. Mutini ngepla. Bato nyonso moni bapesi ba million oyo. Bino nyonso bapesi mabongo eleki. Bapesi na bango. Bapesa ba. Mais mutu apesi koleka bango. Mutu mepesa bango. bango. Apesi des enfants. Ya mepesa kaba piesi sole. Sibe bakamu. Bayeko libeka. Na ndenge nini? Na mutindo hiki. Amen amen. Amen. Enseigne-toi à apprendre. Esengeto yekola. Comment nous devons soutenir Olenge to sonsana nzambe. Parce que la Bible nous dit, Bible lobi. tout passera. Nyonso eleka. Même si tu possèdes des maisons. Ata oza mandako ebele. Même si tu es belle. Ata koza kitoko. Tu es beau. Oza kitoko mwasi Tu mbaya. es comment ou comment. Oza lolenge Je nini? vais vous poser une question. Na watu wame motuna. Batomba comment Bible. Bameso nikaka Biblia. Oba comment va verser. Bameso kama sese. Bazali wapi. Lakele wapi? Et pourtant l'Éternel a inspiré qui bango. Amen. Bazala ba combien liloba na Baba ye. masonike masese Mais na. pour la nzamba tika e bango. Sami nzambi kaka ba. Pour te dire une Kama chose. belo mo. Tout est vanité. Nyonso ya Tout eloka. est vanité. Nyonso ekotika. Tokoleka. Yake eluka. Esengeli tosoutenir banzambe. Sunga kisala nzambe. Ndenge ozosunga mosala ya nzambe. Kisala nzambe. Nzambe mpe akobandela. Nzambe peke elunda ngeyo. Est-ce que vous aimez Branham? Bolinga ombe. On va lire là. On va lire les prophètes de Branham. Totanga mosakoli. Troisième chose, c'était les prophètes. C'était les prophètes. Comme nous aujourd'hui, l'Éternel nous a envoyé les prophètes de Jérémie. Il est là. Il est là. Il prie pour toi. À la guérison. Il prie pour toi. Pour tout ce que tu cherches. Le peuple d'Israël. Marche avec ces trois choses. Première chose, c'était les rochers frappés. Quand ils avaient soif, ils frappaient au rocher. Amen, amen. Quand ils étaient malades, ils regardaient au serpent des rêves. Amen, amen. Quand ils avaient des problèmes, quand ils avaient besoin de parler avec Dieu, ils parlaient au Moïse. Comme vous aujourd'hui, l'Éternel vous a envoyé les prophètes de Jérémie. Il est là pour prier pour toi. Il est là pour te concentrer. Il est là pour te bénir. Et tu vas jamais avoir ma case. Acclamez. Bien-aimés dans le Seigneur, nous devons connaître comment est-ce que nous devons soutenir l'œuvre de l'Éternel. Basungaka teke ozela nano okoma na mbongo ebele. Okolo moko Yesu ofandi. Aotala bato. Bamisuba ye. Na ba $1 million. Batie. Ba $200 million. Na ntango na bato bazalaki koleka babeda shu. Parce que la Bible nous dit, na ntango akala, l'homme maintenant qui jamais possédé la richesse. Ozio azalaki nango.
yango. Fiuma ni bwana yao. Na mokili wana mobimba. Tala inza ya Ezaki na moto te. Mukibeli na safari yao. Wana bosu koleka. Ina yutaka yobi na bosu. Cela veut dire quoi? Ego bani. Bato mbongo bayeba te. Bata fiuma mingi kutontu. Baleka ta babenda sho bayeba. Bameluta ba frère abenda shuwe mena kubisa. Na suka na mama moko ya vele. Na wani mama mosu yo plan Oza kala. kine loko te. Abana ji akima mosu. Azaka na mbongo mibale. Ai ba piesi sole. Tolo bana ane na biso. Sole to babubu ye. Desa mpa ya pamba. Kaka desa. Akeko bonzela nzambe. Ana kabila Na nzambe. kotema na emo biba. Na tima na kusibuka. Na suka na ngo. Na chuka na. Yesu alobi na badisiple. Jésus. Oyebi. Bimeza ba. Ndenge za boye. Mutinde ke plan. Bato nyonso moni bapesi ba million oyo. Bino nyonso bapesi mabongo eleki. Bapesi na bango. Bamepesa ba. Mais mutu apesi koleka bango. Mutu mepesa bango bango. apesi des enfants. Ya mepesa ka ba piesi sole. Sible bakamu. Baye ko lebeka. Na ndenge nini? Na mutindo iki. Kyoso zala mutu masese boye pona nini? Ye mutu mama sese. Bien-aimé dans le Seigneur. Kolinga mina kolo. Pour comprendre l'éternel. Kono ko soso na Il seko. faut aussi avoir la Ese révélation. na le moni selo. Zamba kolo belo eloko boye. Zambe na tuba na. Alobi na okende na gauche. Ana ko na ngo baketo. Sokoza na révélation Soki na moni te. selo pe. Okokende Eke te. kwenda Et pe. quand tu as la révélation, Il est bon ici. okokende. Eke kwenda. Yesu yanoli. Yesu meyana. Abimoni mwana mwasi oyo. Ye mwana keto. Akine eloko te. Amana kima pe. Eka desa mpa ya pamba. Apesi yango. Na motema na ye Na tima kusibuka. Me bato wana bapesi. Batu na mepesa. Misusu baopesa mpo bato bamona bango ke baopesa. Bagana pesa nyonso bamepesa. Misusu baleka mpo bamona bango ke baoleka. Bagana uluta saba mona papa. Bamona ke bango nde bapesi. Bango nde baleki. Mono meluta. Biso so topesi te. Sebe to pesa pe. Eglise wana ekweya. Biso so topesi te. Soki be to pesa pe. Pasteur wana kutu. Bilamba alati. Amutu nalati sai. Mais la femme veut. Ayebaki. Ani sabaka. Ona anango. Yebukela. Sekena pesa montambe. Parce que na yebi. La Bible nous dit. Amenez à la maison de l'Éternel. Bombe manana kwa zabe. Odime. Bamoko na soki Votre bino. offrande. Mitayo be. Nyonso. Nyonso be. Omemela nzambe. Bono na tila nzambe. Yo salaka yango. Genge salaka. Tango pesaka. Zake pesaka. Motema na yo. Tima ngeo. Ezalaka ndenge nini? Yale mana ka ifaso. Opesaka na mitema mibale. Nye pesa na tima sole. To opesaka na motema moko. Kana tima musi. Okobima na nzela boye. Yena bima na tila. Olokoti $100. Nimelokota $100. Lobi ono ye na église. Basi yokusa ntonta. Babandi koloba. Bana kutuba. Obana $200. Wewe bagina $200. Baleka. Aluta. Mpona kosoutenir Sana kusuma. œuvre de l'éternel. Musale nzambe. Basuki na $100. Amesuka na 100. Yo esika ozalaki motema epanzani. Ifuruke bana tima mepanza. Lokola bombe. Lokola pompa. Amen, amen. Amen. Ndenge nini bakomi na $100? Mutima mwana $100. Mukepesa ve, mukepesa ve. Mungu pesa ve. Mukepesa ve, trop c'est tout. Mungu pesa ve. Bien-aimé dans le Seigneur. Ozoyeba te. Abraham avait Isaac. Okilemona eka mwana moko. Yinza mulaka mwana mosi. Okilemona eka Isaac. Yinza mulaka Isaac. Ndongona ba génération. Zamu mulaka Nasema ya Abraham. Ekitana Abraham. Amen, amen. Ekitana Abraham. Yota musoso mona ka $100. Soko pesi yango. Nzamba amona ba million na si. Zamu mulaka fima mingi na mima. Regardez ton cœur. Como mtemo tema na. Demande olibanga. Pourquoi ndiksi ton cœur? Amen, amen. Amen. Enseignez-toi à apprendre. Esenge to yekola. Comment nous devons soutenir Olenge to songa sana nzambe. parce que la Bible nous dit Bible lobi. tout passera. Nyonso eleka. Même si tu possèdes des maisons, Ata oza mandako ebele. même si tu es belle, Ata koza kitoko. tu es beau, Oza kitoko mwasi tu mobali. es comment ou comment. Oza lolenge Je nini? vais vous poser une question. Na watu na motuna. Bato ba comment Bible, Bamesoni kaka Biblia. ba comment ba verset, Bamesoni kama sese. bazali wapi. Lakele wapi? Et pourtant l'Éternel a inspiré bango. Amen. Bazala ba combien liloba na Baba ye. masoni kama sese Mais na. pour la nzamba tika e bango. Zambi zambi kaka Pour bafu. te dire une Kama chose, belo mo. tout est vanité. Nyonso ya Tout eloka. est vanité. Nyonso ekotika. Tokoleka. Yake luka. Eseke tosoutenir banzambe. Sunga kisala nzambe. Ndenge ozosunga mosala nzambe. Mutu osunga kisala nzambe. Nzambe mpe akobandela. Zambi peke lunda ngeyo. Est-ce que vous aimez Branham? Olinga ombe. On va lire là. On va lire le prophète de Branham. Totanga mosakoli. Amen, amen. Amen. On va lire dans les brochures. Totanga na idea. La conduite de l'église. Itamwisama ya eklezia. Amen, amen. La conduite de l'église Itamwisama ya eklezia. qui était prêchée le 26 décembre 1961. Amen. Paragraphe 61. Itatanga masakate. Branham dit, Webe alobi. Branham dit, Webe alobi. les
L'église doit enseigner la fidélité dans toutes choses. Eklezia esengeli etangisa boyengebeli na makambo nyonso, Y compris na kotalaka mpe na nyonso, dans le finance. na oyo etali mpe mbongo. Amen, amen. Amen. Soki tolakisa bino toujours Soki motieno kaka okende poto, yebona me balakisa bino te lolenge nini okoki koseme lutini olingi na bana pesa kozongisela oyo ebele bana vutienge ya mingi okopambwama te. yekisakumu Bien-aimés dans bape le Seigneur, olinga mina la kolo Bible nous dit bielobi biso tozwa ya ofele bende baka na papa topesa bino mpe ya ofele tolopesa bila bopete makambo toza nango makambo ndenge na to yo ya guérison, oyo makambo to kobikisa ya sagesse, oyo ya boyebi ya to ya bowania interprétation de langue, oyo kolikosa milimo oyo soki ya ndenge oyo ya nini motindu iki tozongo ya ofele. tobebaka na Amen, papa amen. amen Tokoimposer maboko tokesabililenge tokobondela mpo na yo Tokesambila. aussi la guérison. ngena baka Parce que lusakumu la Bible nous dit bielobi l'Éternel est notre Dieu. seko nzambe na Oui, biso même le Seigneur Jésus. ye moko Quand il était ici sur ntango la azali na terre, mabele il guérissait des maladies. azobikisa Il n'a babeli jamais utilisé sa puissance pour lui-même. asalelaki ka mpifo na ye te mpo na ye moko kaka Amen, amen. amen Seigneur Jésus sekoza n'a jamais utilisé sa puissance pour asalelaka lui-même. te mpifo na ye kaka Mais kolia quand nyonso mpo na il ye était ici sur la ntango azali na terre, mabele il guérissait les maladies. azobikisa babeli Il consolait les affligés. azokolendisa Il nourrissait les affligés. azokoliesa mabota abele Yango wana ngai. yamu na munange Amen, amen. amen Esenge toyeba kosoutenir evanzambe. yamene batobwela liboko lombisa na nzambe Prophète Jérémie akobengana nyonso ya mabe. vugi yemene na kuluka nyonso ekipepe yimbe Abondeli mpo na yo. alibesambela Ya sana la guérison. osui lobiko Tia utu oyo ozoluka. ngenge na nyonso yengi na mobaka Mais oyo etali lipamboli. yabeta lusakumu Ça demande esengeli oyeba na kosele. yamele omange pesa Ezosenga osala gestement. yamele omange sala Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Est-ce que vous allez avoir? Est-ce que ngela Excellent de maman makasi. acclamez fortement que Jésus la réaction est maximum Nzambe azalaka te na makambo moto okoki kosala ye moko. nzambe ye mama memuteli na sayani mosi Tala lolenge nalobaki mutini kwani tumane bandenge bakotela fufu awa bana tulinge fufu batololika yako mutamba bateli ofumbwa fumbwa ofukami imebuka maboko otongoli maboko imesangula maboko akobondela Yamana sambila. Nzambe kota fufu na munoko nanga Zibula yema Nzambe kocha kota fufu fufu. na munoko nanga Kocha mutamba fufu. banda jour wana kobanda Jekana timokolo kusambila. kokufa Siru ngekufa. Nzambe akokota na kuzoba wana te. yino angekesa kosa maji ya ngofe C'est pareil, bongo pesa tu travailles, ozosala tu as du boulot. ina Mais kisala omoni ndeko moko ya mwasi na eglise ye unafanya mwasa yesha na kichwa osepeli na ye yebe yanga nimesepela ye oketi meme na epa prove Jérémie. yebe kuna tina mbiko di Prophète ndenge eza boye mbikuli mutini yake bla ndeko mwasi wana vraiment mbeko mobali wana koyebena nasepeli na ye me makasi yanga yasa na ye esengeli na prédote ye. yamelo mamu paka ni maka kento Prophète Jérémie alobi na yo me ame tupelenge oza na posa mwasi yele tata ça kento va ya moti nayebi yo malamu mesa bangi moti oza frère moko malamu yeke paka makambo sibote obondelaka yeke sambilaka otosana mama nzambe yeke zidisaka mambo ya zambi ozobinaka mpe mosala ya nzambe yeke boleni bongo lisala nzambe pas de problème likambo na ser ye wana ndeko mwasi ye wana kende kwenda me yo olokende Ye obandi lisusu chaîne ya 40 jours Ye bana obandi kokia. kobondela Ye bana kosambila, sambila. ti bakobala ndeko wana ya mwasi Ti bakobala ye. bakokota na kati ya buzoba wana te nzambe yokota mpe busoba ye makambo moto akoki kosala nzambe akokosala yango te nzambe ye nasala yawe nzambe asalaka te oyo aye na makambo oyo moko kosala nzambe esabe na mambo ngenge sikekoka me nzambe nzambe esala asalaka makambo oyo moto akoki kosala te yina mutu yelenda kusala ve omoni mwasi yemona kento oza na kokoka ngenge na kukoka me kende osoli na paster paster apesi nzela bokutana na famille kokutana libota soki ozozela nini ngena kufikira iki ti bakoya kobalela oyo mwasi wana ntango yango chapale na sante amen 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 okosimba motu ngenge tula maboko na ita ntango yango oyo ntango yawe betelisa maboko makasi udila nzambe maboko ngolo nzambe azalaka te na makambo yo moko kosala nzambe baba mambo yenye mosike sala oyo ebongi osala yina yele na ngenge sala sala yango sala yango nete nani oyo adamu yauna adamu akoselaki nzambe makambo alifuneka nzambe mwasi opesaki kiato kipesa me yango wana nzambe abi na yo moko pona Ye moko atili pona. ode nzela antuli masila soko so olingi kosoutenir eva nzambe soko soki sala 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 yango sala yao soko olingi bete so pepe bakoforce yo te bakotindi ko pesa alors c'est pour cela na yango un enfant de Dieu mwana nzambe qui devrait d'abord premièrement esengo na liboso croire que l'éternel oyebana seko aza nano amen amen Amen. Branham dit webe alobi Branham dit webe alobi les gens d'aujourd'hui bato ya lelo ils croient seulement
avait fait hier. bandimaka oyo nzambe asala kala Ils croient aussi à ce que Dieu fera. na oyo so nzambe Mais akosalaka ils ne veulent pas croire à ce que Dieu peut faire aujourd'hui. bazondima te na oyo nzambe akosala lelu Et lelu pourtant notre Dieu se révèle comme un Jésus. nzambe na biso bimotala lokola On azali dit que Jésus vient du verbe être. oyo ebongami na oyo eza ya lelo Il se conjugue au temps présent. eza ya lelo C'est pour cela la Bible a noté. yango bibi elobi Il est le même. aza loyi Hier, aujourd'hui, soki éternellement. bele libela Amen, amen. amen Amen, amen. amen On va lire encore frère Branham. totanga lisusu ndeko wembe Branham est dit. wembe alobi On va lire dans le livre Franchir la foi. ete C'est une yango ferme assurance. kondima eza simisi La foi, c'est une ferme assurance. kondima eza simisi Amen, amen. amen amen Paragraphe 18. tutayatala mwa lisu Branham est dit. wembe alobi Donné par la foi. pesa na kondima Amen, amen. amen C'est croire que Dieu pourvoira avant même de voir la réponse. ntango ozopesa kondima ozondima ete nzambe akopesa ya moto nyonso Amen, amen. amen Ntango ozopesa nzambe libonza moko. ndenge napesa na mikaelo Pesa yango ya kondima. pesa na kimino Amen, amen. Amen. Yo yeba ete kalo lengo opesi bongo. motindu emepesa Nzambe akopesa yo kutu koleka. nzambe epesa ya koluta Avant même ayeba na kopesa oyo yano. tetikina nipesa nge Amen, amen. amen Et quand tu donnes à l'éternel, pesa na est-ce semo que tu le donnes avec ton cœur? ozopesa motema Est-ce que moko tu le donnes avec l'amour? opesa na molimo Makombe ezoloba na biso. abilie nzambe matuba Ntango tozokabela nzambe, tala kopesa nzambe toyimayima na mitema te. toyimayima veletsa ntima Amen, amen. amen Opesaka nzambe ndenge. yeke epesaka nze motindo yiki Oyimaka to oyimaka te. Ah, Parce que pendant nous devons donner avec le cœur. topesela motema moko Tu dois donner avec ton cœur, motema na moko avec amour. Parce que souffle de Dieu nous a porté. eyema ina kopemela Ce qui m'appelle sur partir. so bapesa nge Tant fatio que biso baoyo tokufakala. ntango abeto tomokufatama Amen, amen. amen Parce que ozalaka mpona bato mbongo. yaka baka batisala na fima nini Nandimi te. mondima Bato ve ebele bango bazala na mokili oyo. alumika mwana Parce que israel ngenge ezala trop coûté. yazala manaka Amen, amen. amen Amen, amen. amen Nous devons faire attention. esili Quand tosala on dit keba de soutenir l'œuvre de kaka l'éternel. kosunga mosala nzambe Sunga. sunga ya Kotuna te. kuyuvulaivulaka ve Kotuna te maaki ngani ye. o ndeko boye Nazwi boye. mebaka plai Nazwi loso. mebaka loso Nazwi masango. mebaka masambo Namema na ndako ya Nzambe. muna ndainga Mimi zambe dans le Seigneur. olingami na kolo Soki Abraham azalaki stage. soki abantu banaka moto kwanya ve Aloba na mwana na ye. alotubila mwana Moto na akepesa mbeka. Moto akopesa mbeka. Ekeke ezala yo. C'est Et toi. comme s'il avait la révélation. C'est Alobelaki ata mwasi na ye. Alobelaki ata mwana na ye. Alobelaki mwana na ye. Mais pourquoi tu demandes? kwani ozotuna Otunaka mpona nini? Ndenge na yufula. Esengeli ezalaka secret na yo na Nzambe. sueka mwange na nzambe Amen, amen. amen Amen, amen. Pour la gloire au Seigneur. bravo La seigneur gloire au Seigneur. bravo Et seigneur la Nzambe bon makasi. amen la relation à l'action Le peuple d'Israël. libota ya israela Tant banda kobela. ntango bana kobela L'Éternel les a dit. metubila bao Quand vous serez malade, ntango oza mokono vous allez seulement regarder otalaka observant de mains. nanyoka motako Amen, amen. amen Il leur a dit encore. alobi bango lisusu Tant vous en posé un main. nzambe mpona tsakamata Kobeta na libanga. belokula La liboshe Bible nous dit. ebilobi Dans le livre de Jean 7. na mokandesa 7 Jean 7 et 37. amen La Bible nous dit. ebilobi Venez à moi, vous tous qui avez soif. boya epananga bino so Amen, amen. amen Venez à moi, boya vous tous qui avez soif. bino nyonso Donc, oui, pas une anga. elokuisa Venez nous voir la poser un bena main. tsa tomasa Celui qui va croire en moi, mokondima le fleuve d'eau isiba mai coulera dans sa tente. ekokoya kinyanga ndako ne Amen, amen. amen Yo ndimi na nkolo. nyebenyo na fumu nzambe Amen, amen. amen Yeba tabengi yo, bino oyo na poser un main. amen zo enena tsa Aya tomasa epai na ngai. anikuisa na mungu Nakopesa ye. mungu ke pesa Esoka ndimeli ngai. so beni bena mungu Maziba ya mai. mazibia ya masa Amen, amen. amen Maziba ya mai. Buluka ya masa. Ekozala nde ozali partage na yake ye. pona kukabola manani na Akozala hicho moto moko banda kopesa. yaka mundu na kupesa Amen, amen. amen Mais ye nde bakopesa ete. kini baka pesa C'est ele pour cela la Bible nous dit. yako bibelo bi Moto andimi na mutu Nzambe. beni bena nzambe Akodefisa te. Ye bakodefa ye te. Pardon. Ye akodefisa kasi ye akodefa te. amen Amen, amen. amen Moto ana Nzambe. mutu ena nzambe Yo kozala lokwa source. Ndiye C'est mwana pour wa cela la Nzambe. Bible nous dit. yako bibelo bi
venez à moi. boye pa na mai Pour tous ceux qui a soif. bino bana so na posa On a mai posé à maille. Nzambe na kokomisa bino basusu. zangu yakubisa no bisuku Ya wana tomona kilibota Israel. ya tumona libuta ya Tangu Israela bazaki na posé à Bana maille. cha Tomasa. Babetaki na Babulaka. libanga. Tangu bakweki bokono. Bakabona kibembo. Batalaki na nyoka. Batalaka nyoka Tangu motako. bazaki na posa kosola na Tangu Nzambe. kosola na Nzambe. Bataki epa ya mosako. atalaka mbikudi Mosako oyo Nzambe atilaki. mbikudi batulia kabao Ozalaki le prophète Moïse. ya bana mbikudi Nous mosi aujourd'hui, ibiso lelo l'Éternel nous a envoyé sekonda le batili biso prophète Jérémie. oyo mombikoli Le prophète Jérémie. mosakoli yekama Yamoudulu. oyo Il nyamululu est là pour toi. Asana mpona Il yo va prier pour toi. Yosekela mpona Tu yo auras la guérison. okozwa Il lobiko va prier pour toi. Akobolia Tu mpona yo auras le mariage. okozwa Il va libala prier pour toi. Akobolia Tu mpona yo auras tout ce que ton cœur cherche. okozwa nyonso motema na ezoluka Oloba na biso. Esengeli. ya meloba Ntango topusa na liboso na nazala Nzambe. kopusana to na nzambe Tolongola bamakanisi. mbe tokatula mabanzo Ke biso toa bapauvre. mbe tobabola Biso toa bakola. Toala mutu te kosunga biso. na mutu feke sunga beto Bénis-nous le Seigneur. molingami na nkolo Alobaki yango liboso. batu bana ntwala Kozala mobola. kovana moto apasi Elobi eloko te liboso ya Nzambe. yana tubaki Ye mazana to moko na nzambe akelaki yo bongo. yani kelaka nge Ayebi source. amesaba lezima Marie pouvait demander une question. mari ekona tuli motuma Atuni na mwanje oyo abimelaki. ameyibula mwinzi Nayebi mobali te. muzaba bakala pe Mwana akobotama. mwana we butuka Ndenge nini? mutindo Me wiki yoka ya no mwanje. kuwa kifu ya mwanzi L'esprit de l'Éternel mwalimu wa nzambe découvrira. yebokwa yebokosala Aloba na pokwa lelo lelo. unatumila nye Ozala pauvre. Yala mobola. Ozala mosala te. Yezanga lisayo. Ozanga soki nini. Yezanga soki. Mais l'esprit du Seigneur Molimo wa Nzambe. découvrira. Ekokela. L'esprit de l'Éternel Ekokela. découvrira. Ekokela. Ekokela Nzambe mboma. aklame Telema likolo. zamuka na zulu bifolo mikelo Telema likolo. Nakoki te. Ozangaki Soki mosala. ezalaki solo. Ozobima na mosala. Yena bimaki Na solo. pokwa lelo. Nakoki te. Ozangaki Soki mabala. ezalaki kolo. Ozobima na libala. Yena bima na libala. Natongoli loboko na Misambola liboko. likolo. Ah? Talo lenge natongoli otinu liboko. mesangula Yeba ete. Saba ya. Bashane nyonso ekangaki. ibone nyonso bakangaki Ezotika yo. yala kobimaka ye Mabulu nyonso bakotisaki yeli yo. nyonso bakotisaka ye Bazobimisa yo. yela kobima Bango bazokota. bamosa kokota Bazokopela wana pokwa lelo. monatubila nye Bakotémoigner. yeli natatola Bakotémoigner. Yeli natatola. Tatola monene Nzambe. Yeli natatola makulu ya Nzambe. Yo. Batie biso loyembo. bametulete moyimbo mosi